Donc, nazama baba tankele kuna za. Eh basali bele. Na kanisi tokomi na esika yango oyo esengela kokoma pona otala misu na emona ke batu baloba. Koloba na komona oyo mutu ayoki na oyo mutu amoni eza malamu oyo mutu amoni na misu. Pona kuyeba ke esika oyo na komi ezali malamu to eza malamu te yo moko ko se justifier. Eza boye te papa. Eza bongo penza. Eza boye. Alors na moni deja oyo eza esobe. Alors nazana besoin na esobe na zamba na mai. Yango nyonso toza kokende. Yango nyonso toza kokende. To kota nanu boye omona ndenge ezali. Oyo nyonso ozomona oyo yango ezali awa nanu bakati ata kokata te. Papa ozolanda ngai. Na kanisi ozolanda ndenge naza koloba. Très bien. Oyo ndenge ezali awa basuki ya kokata kaka kuna. Oyo nyonso ndenge ezali awa eza mobesu nanu bakati te. Misu na eza komona ezali kokontinue. Ti kuna na se ya mai tokokende pe kuna tokomona. Nayebi te soki olobi boni. Malobe ezali na yo. Eza malamu. Donc c'est pourquoi nazo loba déjà ta moni déjà côté vous eza bien. Alors oyo eza esobe. Alors toza kitati na zamba to ezali pe to tala ndema ezali. To kita to mona. Vraiment toza na bongo. Kosenga nango. Wana to leka na se pa boye pona to mona. Awa na kanisi papa kita. Yako kita otala. Awa nyonso ezali zamba ndenge ozali komona awa. Ngambu oyo tozali kotala oyo ezali nanu non exploité. Yango wana ozali komona ke baloba mai pe yango oyo na kanisi ozomona yango. Mai yango wana nako telema na mai kuna po amona pe. Na kanisi toko kita na mai? Toko kita. Toto bobenda nde bobenda leluyo kocha boss na ngai lipa pe beba na mwati awe kumbe ama ima yeti na mwako makuni zake na mai deja yango wana zela na ngana tele makuna koi amona tele mana mai amona ndingi na buku mshala mbongwa wewe kutu na mai déjà to si to zui maya wa na mon kutu nati na mo kende kuna ezate na dala posa amo na pene balango na hotele na papa lobi boni puisque mai yango ne za ko mona na il ma ganga ndé na hotele na mai mai to moni za mai moko ya bien oyo to ko exploiter mo pe bien côté auto la kisaki wana ezali côté moko ezali nanu non exploité awa nde ba ninga nde ba kataki awa ye wana toza komona ye akomi na mai omwende nga bwaki mai ye wana zo bwaka mai toza komona. Omoni ye. To justement na moni ye. Eza na tina moko a plonger te puisque to moni deja ndengo bwaki mai. To moni mai. Deja ça fait déjà du bien. Eza malamu. Kitoko tro. Bon, papa pse to mata. Awa nyonso ezali esika ozali komona ye wana aza koya ye akomi na likolo atala ndenge apanzi maboko mpona oyeba mpenza ke ye mwana mpenza ya Congo ye wana toza na posa développement toza na posa nini posa ya développement ya bato bazotonga
Tout justement, objectif c'est que Donc, et pas une ayo, n'engue ou tikoloba, et singula ki omona, nakanisi, misse moni, yomoko ou se juge, et sika ou ye omoni, et zali teke ou boe boete, tozoko luka avancement ya mboka na biso.